Bébé Zabi. Oui, machine à fufu. La maman m'a dit. C'est quoi, bateau, le nion, c'est un gros kufu. Bon, si on a un peu comme la cabane, comme la sacaille. Ok. Ma petite, c'est comme ma petite. C'est quoi, frère, il y a un petit bisou photo coûte à un peu petit à ma cabane. Il est à. Moi, c'est que je suis vraiment abandonné. Abandonné, donc. Dans ma titi. Ils ont construit depuis 2019. Fantastique Info TV, magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci. Voilà, il y a fantastique info. Tous allez voir pour la découverte. Nous avons mis nos lycéens pour quitter Namaloba. Mbote papa. Mbote papa journaliste. Voilà, et puis c'est fantastique info. Combo na yo nani. Combo na ngai papa Godé Kisaka. Papa Godé Kisaka. Alors, tu coutines d'accord qui toko na kati ya mboka lui là wa. Mais qu'un peu au kabula lisolo pour nandako mais ils en a mati tia la kisine. Bon, ndako yo, kolo ndako yo. On a eu maman Marthe, il y a vendu na poto, mais grâce à ma kanisa zouaka, n'engi bo uto mona concession wana kuna to uto tala, a mona ke esengeli malamu, azala na mwa concession na yekuna, entre temps azala na mwa lupango pour komela ka pota la concession wana. Siko yango bo uto komona, n'engi za bo esili na malamu malamu te po ezaki na temps ya montage, baza ko monta ngo. Ba retouche mikie mikie lisusu ezali. Abo ende mutu azana nte. Kaka ndako eza pembeni mutu asala ka garde ya lupango ye. Ndako eza pembeni wana me. Malheureusement, po asala ta soin, azo sala soin te mikolo yo. Yango bo mwena mwen pe. Bongo e komi lukola abandone bo ndako kitoko. Bandoko ba tala biso de partout bazana esengo romona vama. Ndako lukola na poto kitoko bakasi bo imeza. Abandonné dans quatre ya matiti boy or ils accarrent la boulevard boy bon pour na wanande responsable ou ala la kananda ko abane ko la kananda ko yatika la lisusuate yenda kota kota faire mon susu puna papa semba yende mutu azaki responsable ko la kananda ko yo si ko atike la frère ou aza pembeni ya oyi muta bate la katala kalupangu mais yende mutasanga ki siko polo ko la zamu na mwasi na mwana mobali ya bimaka mingi mingi. Yende mwa sala sali. Voilà, tu m'as visité à Ango. Tu m'as dit que tu bien été là. Tu as bien été Tu as bien été là. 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 Asala mwa machine a fufu badamboka pe babike la mwa mukie mais malheureusement il était toujours mwa pani mukie le ko la tala kaka azala ki vraiment te et joie ki mwa pani ya mwa cha mwanda ko machine fufu ko bande ko mboka bako ka pe ko bike la susi na makancha malamu azala kana ngo na susi ya bato azala kana ngo ya nga cha ki mwa machine fufu ko bato babike voilà longonya na maman Marthe ozali maman ya lokumu maman azo tombola vraiment bendele ya banenkongo. Tu vois, on a tracé dans le Congo central. On a mis ça dans le salamatan, on a mis ça dans le Tongi. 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 Voilà, Koluka Luka. On a mis ça. Alors, tu vois, on a mis ça. On a mis ça dans le Tongi. On a yeka mutalona yango aloni banzeto yo babiloko nyonso awa
ye muta loni loni boye ba safu ba obozo mona ya yeo nyos donc azana makani si lokola mwana mobali mais azana mwana mwasi azana makani si makasi yango asala boye alonaka vraiment sali sakasunga ka vraiment voilà mais biso to accompagner ti na sens que comme on a ndako eza abandonné na matiti boye voilà ezo sala kitoko mingi mingi te parce que ba nyoka ba kobima na kati wana ndako ekoti zamba ndako kitoko. Donc, tozo pesa ye longonya mingi vraiment. Tanda kwe koti mana matiti, mwaya kota kwa kune zalite. Oh, nyoso peka apana ye? Eh, wana nyoso epana ye. Epana ye, kukuna na bimite wa nzete wa nzete wa voka. Kwa voka wana ye. Ok, tiye manzete wa nabaya yeka. Voilà, merci beaucoup papa, gode na nenge, ozo partaje. Tanayo na biso pour pendant hotel cet biso découverte à Lelo au tonier to yeba ningeni ni concession ya mama Marthe dans la carte amboka lui là vous allez guide même c'est mon collègue de pocho merci te invite ça vous allez le beau le bakisa et pas ya bande de oiseaux talayo et particulièrement pas mama Marthe yemo ko pese rapport ni vraiment na bande ko bazo tala na pese na no longonya na bande ko na bazo tala ba mona misala ndengeni ne zo salemela mwana mwasi mais azana makansi ya kotombola bendela mboka po bande ko mususu lisusu ba sauver nango ona bino lisusu ba journaliste musala na bino kende liboso po eza musala malamu po mutu na mutu te atika ville ya Kinshasa aya kotoyo nenga zo toka azo nyokwama moni ya toki asala ba découverte ya boye donc nzamba bakisela bino susu ezangi et puis ba konzi pe ba mona bino po bata boye pe bangwana peko pesa vraiment misalo iko kipwazo kota tina fon ya zamba po yeba nini zakuna merci vraiment na pesi longonya mingi na mutu nyoso alandi media lelo tikaite nzamba zo lukumu na journal lelo merci beaucoup mbiso do pesi merci na balandi nyoso bo tozite rota la biso na ndele ya fantastique info particulièrement na mama Marthe o apesa ka biso confiance to sala ba découverte na kata ba concession na ye yo ozuli ba kwa rota la biso na mokolo lelo to sengi na yo omega ko s'abonner pe o partager vidéo na bande ko mususu ezali na maloba ndeko na bino Lucien Bokite ambassadeur de la terre nazali on dirait qu'il y a province ya Congo central na Kasangulu na village Mwila pe na quartier Kiyase tika ete nzambe apa mbola bino tukutani mbala ya sima bonit ko bezapi oyi machine afu mama mate ngo za siko batole news ngo kufi bo bo siko nda ko nde wa komela ka bana wa komela saka ni okay mati ko ko mati ko siko frère ayi se ki biso photo kuta ne photo tika makamba nini ne a bwana to kotala yena to ko beta photo mo sa ki yo nda ko za vraiment abandonné abandonné donc na mati ti ki pa ko mo ko za construit depuis 2019. Donc atindi papa nangato ya pona makamba zamba si kwa lingi po la fois passé responsabilité za laki na frère wa kutai kokufa wana acheri si koyo ayanga tini na papa ke pa journaliste aya amona papa comme ça tikele responsabilité c'est tout à l'essili a tikele responsabilité a voye bandeni baba ndo sala yena na papa po atala ka a Sylvia Kazamba ya musi ko tinga to kutana na yeme bango pe bazozonga Kinshasa mais ce qui n'est lokola yo zana yo lokola papa yemoko pe alobaka na nga keno fale ko tikela nga responsabilité e oza malamu mingi suri lokolo zawana oza malamu mingi ke pana yo kusa tang papa ko yayo yebisi bon même te oso ke area za ro soko musala mi kolo manevre le ke makasi donge ko mona 14h 15h ko mi soko popo zela na yebite ba to ko dinga te so la kana yo ko to soko ta na mzamba te mzamba to sala zamba ko ta zamba yo se ko yedi solo solo soko mi yeli ke tiki responsabilité pana ko mama te gala papa le voilà yebi na yebi merci à moi ok du nombre ma wodi tu bi santa ngi kaka kandi ke ma tu kis be ko tu zeiku mulungu de
Trimona Mono. Madame Tambaba is a bamboo in Sinja Saikal. He saw no soon by Kataki. How good are you? Who could put it up by my man came a taker? Miss Blaze, you are? Petit Moscow, Luntan, and Tuka, to the Sarko, Miss Blaze, in Boker. Kigayisa, Munikala in Boker, and Tuka Panoya, Munsoko, and go ya, turn a time to Kutan. Tinkinakayisa, Mumere, and Falek, Petit Natuka, as you and a Tongo. Once you took him from the good will, came to come and show a Kalakayisa, my premier, my foi. You make my force again. Walk on with Galam Yambo. I could unplace. Take him for a say. Andrea Zaka, if Singakete, Sukayakulal, I will have a carriage bimbe, then a pot of Kutan. Tana Zongi, oh, Siakindeki. Natini Petuana Maraviote, or Yale Duz, the Duz are Sava. Due to Zela Yale Duz, one Ayagate. She's the one. Pon never Solana Petro Jomara, if I recommended Materinanga Oyo. Fala so many materials, Oyo, Ayaka visitaka, the Duz and Ayaka, till the Duz day. Omkunara Takaye or the Kanege Bim. I have visitaka Monaca, I go Yaka Duz go Kutan. Duz to Zella, Ayaki, Ayakati. So I'm very indignant. She got a number of Macala, Bimisa, or Koyeba, but number of Bimisiti, Nantua Koyebati, Koyebati. Kukunani mtu azaki responsable ya kubimisaba makala mingi mingi. Oo lobi wana mara wana. Andre. Andre. Anda kuna tuna kifera kende kibilanga. Oo petunga za mkuse. Ya, yeah, kende kibilanga. Yeah, umuani siku lekilo lupango bachiri. Ya, yeah, kibilanga. Yeah, Andre. Umuani za kusara musala petunga za kana ni mafu. Toma tanabisa bupo mwye. Kuna yuka kake kala za kapa basara pa kabula. Tumi ndekini za yuka pa mbisulanga pa jomara. Baba bane wasara bazu kabula. Paretil. Ngana ngani baba ndipo afide from 70 solar la de Marekel. Ngato, siku makala mjo bisa. Ni bisa za ndende note, bali wana kisadi bisa basali ba kukabula. Eh, bali bado sali na nakolo ngamba ba kukabula. Ba. Mwa bana kota ngwe zala kitepo ha, ni concerné pe. Ni uka ni solo kaka. Kuna mwa sali mo ko ba ba vim tu yakana jeep, yakana ba suka li ba mungu ba sapo, ba kona na batu. Nikola ba na bimana kenaka na tenati nchasa, to pamana ote, ngato ho nani. Ote mavio makolo tere wa sukata makalawa nyo kunduka batu kwa sala misala pati na pati na baba baba na bloku na ya saba ngeza na ngai Fantastic Info TV magazine au business. N'oubliez pas de vous abonner gratuitement. Merci.